Bonjour, bonsoir, Balandinabiso Marlène MTV. Babinde Zaka awe yindi bokoto bo s'abonner na chaîne Nabino. Babi ba émission bien bagage ya bien makambo ya bien ezaka ana Marlène MTV. Tu peux pas mbote belé pa abonner na biso oyo ba olanda biso na tango oyo Debs de Basamba. Ya yo yango yo intouchable. Propre, babiso mta propre, batushaka ita linga kutu te Debs deba samba motema ya Rita Batantu. Topesi mbote susu ya ebele pa ya babi motana mufinuku ya lingwala babi motana mufinuku ya lingwala yowana ya yonde yangwana Francis Kibelo passeport rouge babi tozolela na Guylaine Mbuka oyo aza awa na kati ya kina uti angola ikolela mama na ye babi ba me condoléances na famille mobimba ya Guylaine Mbunga ya bino yango wana topesi su ba bon guérison et pas jusqu'à Sabita ndenge zala kaka lelo toye toye lisu bino mo webiga décor oyo soke sali boye eza ko yinda mambe za ko yinda pa ya pia tolo pasi oyo kane morning za kuna ba bi pia tolo pasi fi des problèmes na ndenga mukete bonjour mama tolo pasi bonjour boni yo mama oui na bien. Non, tous peuvent venir à l'école. Tous peuvent venir à Likaku mbote nano na bana na mbote po omona ngana mutama bete na nika na expliquer o ani likaku zwa miroir cha photo na nga cha ya yo bana sko la sa miroir ngo yebso ke ya yo etumbi miroir yaza penya cousine ya ba makaku nazo expliquer bien ani makwakala aza cousine ya ba makaku cerveau na eza mukie eza ndenge moko batu ba moni tonto moka ya lobi na ya lobi oh mais yo muto zo finga aza mwasi kitoko aza lokwa tabu fatu aleki yo alongwe na nga akei afingi tabu fatu oh batu ba yembela banzembo yo ke no finga tabu fatu mwasa pembe muto aleki yo na mbongo madame ndemo na ba bibi shimuswamba femme la peau blanche mwasa kaya dessin Nemona ba Nicole Loboko, moi ça lekio na kolamba, akolatisa kolamba ni likaku. Ani likaku alongwe wana. Aye alobi ke nga mutu nalia mami ndondo. Yo. Sorcellerie ya bayanzi, la sorcellerie internationale. Bayanzi baleki ba tutuna kindoki. Bayanzi bolimbisanga. Kindoki ya bayanzi même bango mo bana bayanzi ba komponaka te ke kindoki na biso za ya wa. Baleki na ba brésilienne. Ani likaku albinga nalia mami ndondo muyanzi. Nga muluba c'est que kindoki na nge komi na niveau ya likolo tala ani tout ce que tu peux dire sur moi et ça la nga ni chaud ni froid yo pe ko zo photo na ngata ya mutakala oya yonga na ngata film na nga ya mutakala publier non ba na ça va tout boss bota la film pour non na elongi na nga e go e ça ye lote yo ebingate nga na mutema makasi ko le kana ndoki nga ngala ukapasite ngata mtafilinga na ukanga pasite naza mutema makasi koleka kutu na ndoki mondoki ya mwasi so akani mutakolia ye atika kate ngasiko na plus que ndoki ya mwasi na mutema makasi et puis soki ngana to ala problème na otika ote ngatika likamndoki te ngana koma cauchemar ya nima kwa kala anili kaku nenga zana fo aye azwa respect of finga batu film susa yebisi ka na poste wana posta kinga yebisi alobi mutozo finga na peki so deja mamboyo ki ozo finga mutaleko na kitoko bimisa tatala musu ya oko bimisa tala musu te yo talo fanika yo finga ma bele minene so lobi na ma bele minene fingi ngate o lobi ne nzamba kelanga ngalo ko mte apasani pona li bele minene koleka yo za la forme di bele lokwa mbwa zo metisa mwana alobi ya ye pa na yo ko 49 49 fois mukie faut ko ta 69 fois 49 fois pour nini libela ni makoka leza kwa mbwaso au chobota monde mabela mbo vimba wana so au medisa bana nde libela ni makoka leza popolo
ya na forme basi aza plan liboso plan na sima mukongo libaya liboso libaya ani makwaka yo na forme basi te maboko no lokwa makapo eziki lokwa makibayiti makapo mikuwa na tolo boye mama ozwi suki plante kuba ya bakunza memo tena mutu yo tani makwaka la mama na ngale pona kitoko mama banani yo fungi yo ngala finga ka ba mama batungane na zabu yo so fingi mama na ngana finga mama na mama na onde mtandao saki ndumba na ba esclave bateka na tipo forma mnoko mama bneza mama bnaza elongi mabe penza yango abimiso mabe tali kako milangi batia na kati ya libumu oko kata ko bota te yo mwasa na cancer yo na cancer na matrice ni wanati mundela na musutu atikelo cancer tala boyo akena tana ba mbetu na poto femme sans papier o mama na zo souffrir na lemba suite kote tonda ka mai na mwana na oya mwasi akoma mutakala lemba yo keno kofinga ngai Miss Lolo wali boma mama ngato tselinga 100 personnes ba na mbongo na ko liamba wala bango kitoko ba betolo lisolo muto tindeli biso elima ngando osakana ngai likapu tala libumu otala forma libumu note na ndaku nano tsa ba rideau ba Louis Vuitton ba rideau ya France te ba rideau chauffe sanda yo ndako zokana na ndaku nano ya baba bata na bangulu ba do bokola na poto forma ndaku ni yo zana ndaku salite bongo ngami silona ko fana ndaku salite lo kwa yo omi ke batu so bazanga eloko ofinga ngami silona so tali mwasi opesi nzambe merci obi wow Dieu a créé son image. Créons l'homme à notre image et à notre ressemblance. C'est bien moi, Miss Lolo, fils de l'homme. Les cas où Keba n'a pas de ma finga so finga na yeso ekotinga na mute. Faut luka na ngali finga mususu ya sika. Po nyoso fingi ngeza da inspiré. Ma finga lo se inspiré. Luka na ngali finga sika o ekota ngai. Moi ça lika. Bo finga na nanu bino. Beaucoup de maman bali ya bato moni eloko wana ndeti ngai ezosunga ngai malena omoni anili kaku abandaki ngai mama ngai abala vierge abali na 14 ans aboti grande sœur absolue boso na 15 ans ayo bota ya mibale aboti ya misato aza na Autriche aboti 4e akufa na Angola ayo bota 5e grand frère na nga maestro fondé na pese ba mote belé ya na nga pela o asala ki nazo pe guya biso biso fali to yembaka to zwi lokola koko na biso mama bisa no yemba biso so to yembaka ayo ko bota tonton Roger Milambu yera nga na États-Unis au lesa ni makwaka la yera mobali ayo ko bota grande sœur nga na lanja boti ngamo ko fils de l'homme fia ba problème mwana chaba tunyoso pazit kolo eza ngai yo ni makwaka yo ebingate tala tuna sango ba yebisa yo oba masala nga matondo linda bilele wala masala nga penya ya bo bebe ayisa nga bimis ani makwaka la ofingo po yebiote et puis biso ana poto masala nga na Paris so mutalingi mundele c'est ka zetula nzombo oseani makwaka la ani likapu c'est moi so atula yango moni akebo kangama na mundele po mundele kibate mundele ata mutalo kwa gorille akene na ye aloko tia ye mo mundele ne ya koko o yake na kosambusa ki boy kuna na hotel wana betaka ya 5 étoiles asisi kotana ba mbetu bazwie ka na hotel wana ala sili aye ba garçon théâtre tamo sa ba garçon théâtre o moi ça ba garçon théâtre yo lobi ducha mo la quartier la minute yo ebisanga ke ducha za la pedeti yo aye sanga ducha za la pede aye sanga tonton Hervé le sai asaka pede aye bisanga yi président maswa kwa za pede andi ba kwa kala mtaye bisanga mamo la oloba andi ba kwa kala yo lukainga zela sikona bandana yo kwa kala lobi telefone na kindozo yaya na ola sa telefone ngai poka na tsona charge naza na telefone ke ndenge za boye nga na mvia kate male no mwenye loko leza yo yanga eza yanga na vina ngati na otika okufa na otika lo yiba te soko yiba fona yiba monta moko ya munene bakangana ke ne poison talo ke na poison ba master nga ba poison ba beti nga maboko mama oui osali bien ndongo yiba ke lokwana eloko kwa telefone o ngala za la capacité o somba telefone ngo ona yiba ki eza combien de dollars o ngala ko yiba na zani mbongo ya ngala na mapango na ke yiba telefone ani makwaka la zana eloko te abeta tolo malo pango leta pesa mobali na ye
l'état pesa bobali ne alakisanga mikanda na senga ke mikanda lopango ya ngai eza awa sopo tetembe na bimisi me wapi ya nima kwa kala mama lopango pe so bien contrôler ozana ngote lopango l'état pesi tala ba réalité poto biso to vana na tishasa to yebi ngote bango la bango bata poto ba yeba ni ba réalité oh yozo finga nganga na leki ya ba boss viens nga Michel Ochudi boss makasi na Londres yana nga mobali tonton Roger Bilambu boss makasi na États-Unis ozu Benito Mwanza boss grande sœur nga Mifi Bulela kuna parlons pas nièce na ngai azaka na Londres Inès Bulela motema ya Fred Mukuna donc na obeta ko masolo te ngana na bana na poto wana ba Jonathan bazala ba mbongo na poto wana Jonathan Musese wana mwana grand frère nanga fondé maestro siko eloko lo kwa anima kwa kala c'est une chose ça c'est une chose aye aleki afingi ngai aye bingate biso tokola bien makasi malenga bref donc on anda ko papa so beta o ko teza deuxième palais ya liboso tonga côté na babukaka wana ko teleka oyo e pana biso batu balende koya kolia papa so boko li bana ba dekone aboko li batu na aboko li bato okutu basaki bayana biso te biso to yebika ke bayana biso to yeko kola ne to yeba ke oyo boya zaki grand frère te ya mwana papa boko laka yo ni makwakala ngana ndo boko la koti yo to lo ba swa dizo na mbongo wana mbongo mo sa biloko internet mutambongo lo kwa ba vie poto kamara ba Claude Bakelele vient na Claude Malo bazara na Londres na mwasi na ipenya mwasa mbiji ya kitoko yozo finga batu mobo oyebi no vina bango te viana na obeta lisolo vie poto vie Claude Mignon vie poto ndaku na ya poto eleki kuna bandaka ba ministre musuki ya ba africain nazo ni safiana na mbongo ala mbongo tala vie afanya ko atandi mbetu bobe mbongo na mbongo livre sterling dollar Canada na fois congolais le kia on a valeur oyebi te dollar Canada za mbongo te eza la valeur te somme ta kabelo ne dollar wa mutu munene wa baka na yebi ke mikolo boza kuluka ngai so boni bo mona nga o mona nga place boy mutu munene wana de wana dollar eza la valeur dollar canadien eza la valeur te o anima kwa kala obetela nga lisolo ke na vala na Canada Canada nga so na kiele lolo mina zuli bala so na kiele Canada lelo lobi na zuli bala c'est tout à fait normal muta surtout kila na musutu akelo finga na ndeni oui abala mbala na musutu na okosa te bako makamwa na loba na okosa amalena abala mbala na musutu bala no ke siko ko circoncire mobali na okuna o circoncire ya kimukola o kapasi ndenge bana bram bakataki ba garçon ba violaka ndeko la bango mwasi dina ba isi bango to circoncire bino nani po biso te eza boso bolingo bala ndeko na biso boza ba circoncis bakati bango na ba musutu balongoli apo na butu bakesasa bango po ba force te tala oyo yondo ozabo yango okanga makabani bala théâtre moi ça ardi a théâtre tala pourquoi ça ni ngala sekali ngani makwakala ngana tindaki alanaki mbongo ni makwakala sele ke cotisation lo kwa ba tabola na photo lo kwa mtakufi bale kana ba veni ba kongolele mbongo alanaki mbongo ana wani makwakala a public asengela ki mbongo ti Miss Lolo fi atolo passe ozo pesa passe penda na ndenga mokete ozo kana komba mutu tolo passe songa na wa pesa tolo bien komba na nga tolo passe ndanga na za tolo passe fi de ranking fi de problème définition na yangwana est-ce que banga katenga pana tuna Miss Lolo na ngwa za simana izaka bibishi muswamba oto nani susu kama ndazambena ndasimana wana mwasa kaya desen ngai mutaza simana nzambi bibishi muswamba aza patron nanga nandimina za mukala bibishi muswamba kwa futa bien ovalika boy 100 olekika boy 50 ovalika boy ali mapakala banana yeba chaîne na ye nana tika ozota journaliste te yakina azala na yete po azala mbongo te même mbongo atindele ardi asengela ki papa puis azala eloko te mutazana sans papier mama na ina mwana bazo souffrir na koko na ye donc yezo finga nga na mama bana 4 ngamo ko na lekala na be mission na lobaki na sala mama bana 4
nana bakoko misatu wana eza mafinga oh ngana femme ya mabota bible lobi mutu amona bokonza lola mwasi aza na mabota na libo abota eza na bible ngai te tala koluka ngo tala luka moko oyebi te mwasi akomona lola wa bota la bible yo matese esika na ndako ya tata bikomba ezalaka te na ndako ya tata bikomba bazalaka te anima kwakala bikomba bazalaka te na ndako ya tata oh bakomi yango la bible na Esaïe na ndako ya tata bikomba baza te siko oyeba te si betoboka bakotya milangi oyo bakotya wana na nima kwakala eza milangi ya bavitalo oyo minene estce ngai nde naza boye na ye ovanda mpona répondre na nima kwakala ke naza na age boye anniversaire nanga monaki yango teta bafetaki anniversaire ye ndaka bola age ne katikati ye abeta age ya bajoueur na age ya ngunda ana 98 ye aza déjà mwasi ofakele ovanda na homme de vieillard yango bazwa ndako wana bapesa bango ndako ya homme de vieillard ani makwakala kata agile katikati akabola ngo mundelo la katikati ani makwakala oh petit nanga Jonathan Kitambo atala ani makwakala aganga lobi oh muda ofingo yo mystika ko répondre te aza pena ndolo ba cousine ba makapu même Karine Mokonza kamwa abi miss cousine ba makapu kie vina yavo na kofinga ka Karine kofinga kapa oh ozala musamsa osala te kendaka na mobali no na bakine makolo ekomata makasi po asepelisaka o po azaka muta ye mutu quartier ya kuta koma te akomaka te maladi mapakala kasi na bagarso théâtre yango moni mitaka ya ezotaba na video na oyaya moni video no naza nango foto na yo naza nango ya planche oyeba foto wana ti obuza miboye na kati ya baignoire no yango nanango ntango nakomeli ye nayebisi eke na opiblie mutakala na yo alongoli commentaire wana te ya kolongola commentaire te tu wana obwaka foto wana na kati ya commentaire tu fino niyama munokolo kwa nzombo yo fingaka bato yo momitalaka te te elongi mabe niyama yo mwasi yo la femme acerke yo mwasi anima kwakala wana femme acerke batie basi pena bazwi ba ml lili muswamba femme la peau blanche batelemisi ye wana bazwi mpe yo likaku bakende kotia yo na kati ya liste basi bakonte yo bakonte ogeno yo bakonte omutu te so bakonte 1 2 3 4 5 personnes 6e likaku yo en tout cas des problèmes problème makasi mais mikolo nde eza bolokwa na komi nanga oyemba pa grand-père nayoki yango deja nayoki deja nalingi nayeba nanu pardon avant toke pa grand-père nai nayeba na po wana eza ta sija suka miss lolo fia tero passe des problèmes problème se yebi biso na kati ya bamondo ya ite ni yango susu nazo courant te na maki oza maki na maki ana préparé ni nde ba présenter nga la groupe na biso na oma isola na bomba na tosola aussi fia tero passe babi mama prophétesse mo abimia afinga sila bi sila muto bakisi baona héritier omoni bango te so bazongisi biso ba make-up so nde makambo ngo compliqué tozo comprendre te yo makambo bazongisi make-up balobi o make-up sila tiaka aza mokolo o ndenge eza bongo amuta bakisi baona héritier tozo comprendre te nalobi te franchement babi tout koboya prophétie te mais il faut qu'on examine prophétie. Oui. Vous comprenez? Ma prophétie nous sommes tellement en caboye, on le dit où ils ont fondé. Au moment où ils m'ont senti, après on va aller cater, on va nous expliquer que si la zandoki va mettre à partir te. Il y a la biso le quoi identifier biso. Parce que c'est prophétie à Congo. Oui. Prophétie qui est possible individu. Na mboka na biso banga kindoki bandi mangote ma prophète sintatinda kiyo akoti ona buzoba. Yaya, oui, Richard. Yem ta finga akatinda ki. Na lobi boye yo kana iso. Yo kana yemso te nga na fi le problème. Bo ya okenanga neti ya okenanga. Neti Richard okenanga.
bayebi ete na monde oyo asala filme na mutu na makolo yeba na te yo kono esanga ke datika ba problème ninga la lukele na yebi se ka ke atika biloba loba mobala bonga na biloba loba te et puis prophétie ka ba cible ka deux personnes pour bana succès ma ngana esanga elo moko Jésus Christ de Nazareth sauveur de l'humanité babenga e Belzéboul boso babengi sila ndoki où est le mal mal ezate bayo baloba mabeno me bakuto na moté nga bafinga nga ndumbati bafinga lesbienne tellement na za bongo te obatike mafinga na bango ezongela bango moko retour à l'expéditeur nga na osenga kana sila azana kimia parce que Yesu akela mokili oyo babenga ye Belzéboul roi de Belzéboul so bafinga ndoki asinquiété na moté bao bazo finga ye bao samasoni ils te feront la guerre mais ils ne te vaincront pas ozolanda donc dès que ça bon bao sala si la combat parce qu'ils ont beta ba 200 cas eh maman ngala ça ba tout que si la bisalo c'est pomba sel na constaté si la joie kitoko atanga na ina le chambre koko yo ba ebioté soko lingo diembe la silo yo ba na simasila diembe na mamususu ya kindoki nde na boyi po yo bilamba batoke na ko defa kuna di chemise oke na ko yiba kuna tilo lo kima na mbongo futate ba bisa kama comme no internet botika ko yo utilo ko héritier wata gogan franchement so héritier ça na kisi ya yo ni nakati yo peke na simba kisi bino ba mo tala ka batakisi bino ko pepo ke no simba kisi na lobi mabela sai na finge na lobi nini a defa futate ya on lo mabela lobi place wana guerre par rapport à nini pour la ko yemba guerre ni moko tsanga na ye neti yebo ya sanga guerre ni mutamboy président la monsieur Lombe ngana koko elombe pour président kasi nta formanga yaka no loba ke Lombe ça la compétence par rapport à quoi et Lombe bimisi bane belé Richard l'acception mwana na yata moko oya formé na monde théâtre azate ata mwana moko oye abandi pe alongole na ndaku na bango ayena ye na monde théâtre a formé bana pe ba otala mabasali pe sisele basila bisala basali basixebo azana yete yaza mutango loba te poza les chèques ba comédien azu koma scénario pa Belleville tika nga scénario ni ya komaka ya mutu za mutu ngoba koleza te wana scénario ni ya komaka scénario ni ya komaka we beti 204 to 154 scénario ni ya Richard Mukoko a combien beti pe baka scénario ni scénario nini et pas Belleville on est ça bon baza structure mobimba a comme scénario ni monter a koya na idée ba compléter ba vana na mesa ba salix ba comité yo ko sina mutune yeye azala lelo ni na mutune wa koko alors ngani nga batba ka finga batutele ko oyo ko sina mutu bakamuna na monde internet ka zandoki wana za jalousie ba oyo ke la style te ko kite o bandeke o tira to kende jalousie oyo ke la héritier gogan jalousie oyo ke la style eza mbasuka na babino ba prophétie na bino soki eutaki wapi yo ka sinzambe nenga zabo nzamba oyaka na prophétie kwa pesa mwana eke abiselo mobo simba via mwana prophétie balabaka il faut savoir comment donner les prophéties prophétie kabola ka famille okomo na peli kamuboye obonde kansabe fallait ka ya oloba tala ma prophétesse ko lukate na simba yo ko lukate na simba o na simbi mutu ayaki na yo fi des problèmes pour na nini boye kama uzala nini pe uzala ba problème belé awa siko yo komi ko yemba lisu nyote dara ba problème ya finga ba problème ya yemba ba problème kaka siko kuni siko zoke ko yemba et pas nani et pas grand-père grand mayas les grands formateurs grand mayas ko oui a formé format misilolo yo yemba kuna na oyemba makasi na yemba te kwa ni na voix na ke kuna ba cadre ba formé ngai ata mtele bo yemba ta yemba amisie bele kutu ba yebo yemba te basala ba album esala pe ba succès oyo bina nana ngoza rapemisi mana onga ti ba jamais nzambe te oko ya ngana fils de l'homme yo zo boya ngani siko yo ke pas bosi donc ke pas bosi est-ce que ça qui teste oui na voix ka voix on a lobo ka voix ça na mo fi des problèmes on mo sape non ça la ko yo ka bo sentir cher internaute babi Marlène MTV bon yo ka voix na betaka mo morceau mo kwa c'est mon nom non ma casse mais nazo yekola
okumba mbonge na mayo bato bazinda baye bazinda na se ya mai mongongo ebima tenga na bangi ebale po azalaka dangere. Ok. Okumba mbonge na bwato bato bazinda baye bazinda na se ya mai mongongo ebima tenga na bangi ebale po azalaka dangere. Nabeta sunze boni. Obeta sunze boni de okoti bena kati eto fandi pende. Si. Nega no si. Na boulevard na kotambola chérie na langwa seyo. Na biro na kosala fatie foto nona liboso. Na zando na koteka chérie na banza seyo. Oleisanga mungwa ya basenzi mama na yebaka te. Nakomela whisky kaka pamba sisi na la mwese yo. Miss Lolo. Oui. Antu koza batala. Betela kama bongo. Basi pote fo baganga. Oh, fo baganga. Siko anima kwa kala talonga na ngwaza na moto. Ye talaka ya ofinga bato. De fuzo ngapa anima. Ngala bimisi siko batalan. Na opesa ka lisese. Oh Jésus Christ aloba na Bible. Mukonzi abimi. Alinga voyager abengi basali na emisatu. Aju yo apeso 5 tala. Ajunga apenga 3. Aju ye kuna apese tala moko. Yo mta 5 okeyo multiplier yo. Ekomi 10. Nga mta 3 na kena multiplier nga ekomi 6. Mutu atala moko akeko kunda tala na ina mabele azozela mukolo mukonza kozonga pa zongsela ye. Ani. Tango mukonza ye abengi ba travailleur. Boya na bambongo yo mbongo nona pesa ki osenda moni no ya ngai akenda ki na produit bango ekomi 10. Ngape na bia ngape o pesa ki na bakisa ekomi 6. Babengi likaku ayeka na tala moko onga na banga ki na ngapo o la rapport nda ba nini o kangisa ngai. Mukonza lobi bo ote tala moko wana. Bo bakisela na mutu azwaki 5 po yenda sali malamu bon serviteur. Mauvais serviteur ba boake na moto na geni. Ani ya okene na lifelo. Le geni penya na moto. Babi isa elibanda. Poza na ba talente. Neti ngabo effort. Na beto nzi ba mari misam. Leka poto suka na biso poto comme suka. Na nyango na betela eli solo ya kati lobia tolanga te o. Oya benga tanga ikopine lobia ko tola yo. Oya benga ka confide lobia ko paza yo garde o. Salango na pete na sekele lobia ko mamungu na te. Ali bondeli nanga yo moto watsali toite. Masolo ya kate masolo akate. Opimela moto masolo amitema motema nde sanduku motema nde ba chambre bele o. Sekele nanga yo nakangina sabya liputa na pesa moto te Yesu balo bango na yebi nini nazosala ngaye nazasio na likambo na pona yango yembaka Yesu kanganga singana kingo moyela kimezate kadena fungola esi ebunga rororo papa nangaye na yekobeta masolo bitema camarade nanga mokolo moninga ya génération nanga te soki na yebisi makambo alobaka tele mapupola mabele nzele za mola yo onga. Merci. Papa nangaye nalingaka yo mingi nga nazokosa te po yoza bien Jacob abundaka bitumba butu ayebaki ntina nga mpe naponi nzela na yo sentir likaku sentir qu'il y a des talents batala kati na nga eloko bonzambe ani akokoka biloko te oyo eza ba words koka te yaya nga nakobeta penya conscient mobima na bandi biloko amari misamba nde bande ntina suka boye so na nga nayebisa bato ko nazalaka hypocrite te
moni bato baloba ke oh nga na bondelaka ya ke kuta ba ba boîte de nuit ondi maté siko na boy na yo kisa komba nzambe soni bakanga nga jour mo na boîte de nuit na o bae wika to na o peta mo bonfort bato baloba ke Miss Lola ko sa biso te je ne suis pas hypocrite je ne sais pas pourquoi tu m'aimes comme ça pardon coquille ah merci balanda biso Marlène MTV to comme na biso na suka penza Miss Lolo perception no bano asuka eza nini pour émission ya lelo ngani ngalo basuka to kozonga lisusu ngani ngalo basuka te ozali donc pour émission ya lelo émission lelo na isika ka ani dikapo finga bien te na olingo finga nga na okapenza parti ndambo nzoto na nga ekwei tanke na ozaka na nzoto na nga bo mabele na nga pe minene ka ya bien bo oyo zo finga te 69 fois 49 mukie oyo zo finga wana donc eza inutile na pesi bambote belé na vie na nga Michel Ochudi vie na nga Michel Ochudi vie na nga vana na Londres via mbongo Michel Ochudi vie na nga Michel Ochudi bambote no wana na pesi bambote belé pa vie poto Claude Maloba camarade ba Claude Makelele ba am millionnaire OK ani makala ko matana cheville na été na pesi bambote belé na Lili Muswamba femme à la peau blanche motema etiti calme apesi bambote belé bibi chimusomba mwasa kaya dessin bambote belé ngwana motema ya papa Léo Chaumba ami da chatita bango na Londres quoi nièce nanga chérie Inès Boulela motema ya Fred Mukuna bambote no ya ngwana master nanga Matondo Linda Bilele na pesi bambote belé mon vieux Cloclo mon zambi de Bundes via petit na ye wana vie nanga kati na pesi bambote belé place aux alliés la pesi bambote belé pa Nadine Maoua Kadogo master nanga na Turquie Redi Diabanza le nouveau riche la pesi bambote belé Dadi Kikula central ya Mwindu ya Mbinga ya Gaillard master nanga ma préférée na benga Karine Koudi ma préférée na Londres Maniko Loboko moi ça relaxa ni ma kwaka la kolamba bambote belé la pesi bambote belé pa vie nanga Zifio Tunani motema ya Zizi na Tunani bambote belé toujours na Londres bambote belé pa vie nanga Nes Anthony Nes Anthony motema master nanga Matondo quoi Matondo Linda Bilele moi ça zo cartonné moi si bio master nanga Dade quoi que maman sénateur moi si bio moi si kitoko bambote belé na bana nga na famille Dibwe baleki nanga bayana nga bana nga na linga mingi na bakoko nanga misatu ona bete na katolo na moni déjà deuxième génération na nga donc ça déjà grâce comprendre si na mona troisième na mona na quatrième génération lika kozaka na bidagile kati ya bungu ye faut ba opérer ba tia inde mwana poka boy do yo 2022 na kati ya ndako confiné coronavirus ko beta ona façon merci bandamso Marlène MTV neto zaka babina sima caméra to na dan na Rabi Matondo Rabi Matondo loboko nzambe ndenge zala kaka to pesi pe bambote na biso pe lisusu epa ya Babi Montana mfinuka lingwala to pesi bambote na biso ebele epa ya Arisha Mata ndele baka Nadège Mata motema wifi ndenge zala kaka kuteli mama tolobi mama social mama Dorcas na kati ya Paris mama social sala bala balela basepela to pesi suba mbote na biso ya ebele epa ya yemoko Marlène Malenga waza motema denzu famille batante mobimba ya bino yangoyo to pesi su ba mbote na biso ebele pa ya mama Menga motema ya koti yamba to pesi su ba mbote na biso ebele pa Grace Ngalima Karine Adroise Jolie Nzumba la kati ya Ngola Kati vasongele ya bakati Karo Kakonde Christian Mbala madikula Christian Mbala na kati États-Unis Mbala pembe atonda yo wana babi to pesi ba mbote ebele wana soto tangi teza mabe wana mutasuka Rabi Matondo babi les grands sages Docteur Kumalo